Merci Zali évangéliste Claude Kabundolesa, Zali ministre de la Défense dans le gouvernement de Jésus-Christ. Pour la question d'un Bozopozenga, Bolobi ke au monaki vision ezaki ya sikoyo bien ezaki ya kala. Et puis vision oyo monaki pour nini au salaki ke oyebisa mokonzi mon côté ata entourage naye ata ba proche na yete sali ke okene ko bango directement na cœur. Nayebi ke naza mosel na Zambé na bandi makamba prophétie sikoyo te na bandi en kala naza vraiment na maîtrise ebele na makambo ezota la prophétie. Et puis jamais il faut que ça ait un insensé pour na kokamata makambu ya niveau wana ya mokonzi monene ya mboka kokenango devant l'église pour na ko exposango. Donc nazolinga na loba que makambo na monaki yango na ngomba tango na kendeki na Zimbabwe na kanisi bolanda kinga ndenge bomonaki arc-en-ciel na Zimbabwe na salaki 2 semaines nazola na mabanga pona charge na zaki na ngona kati mboka na zaka na charge ya mboka nanga na sambela mingi pona mboka nanga ya ngonde na kendeki na ngomba pona ko sambela et puis bomona kindenge arc-en-ciel ebimaki na lobby na prophétiser na lobby botia babilo kwango avant publication kimi ekozala makile kotanga te eza makambonga na lobaki parce que zaki prévisible déjà tout le monde va yebaki déjà que makile kotanga liwe kozala na niveau moko supérieur na mi retiraki muto ayebaki te na kena ngomba pona kosambela. Donc à partir ngomba kuna nde nazwaki message nazwaki vision pona o ezotala bokonzi na biso ya mboka ou bien mokonzi na biso ya mboka et tango yeko sala ke na monaki makambo ebele makambo nyoso il faut ko discerner ko yeba ndenge nini ya kopesa message na koko yekozwa ba message nyoso ko bando kopesa attendre na pesa ki message ya ngomba wana na monaki makambo ebele makambo nyoso ezoleka o nyoso elekaki wana na monaki yango nyoso makambo tout ndenge elekaki passation de pouvoir makambo tout ndenge elekaki wana na monaki yango nyoso. Mais quand tozali pasteur na kati ya bato ebele makambo ebele na pesi na nga message kaka ya paix de façon que paix ekozala passation de pouvoir ekozala mamandamu eloko moko ekozala te to leka kote wana. Mais tango na yeko koma wana Kinshasa na komaki na Lubumbashi na Karavia na lobaki pe na mwana na ngaza kwa na filmaki pe ba image mususu mike na yebisaki ke na Chiluba na zui na moni makambo oyo na koyebisa mokonzier moko de façon que après 2 ans les eloko moko ya mabe oyo babongisi po esalema nzamba pesinga directive oyo toko pesa ye de façon que eloko sata zo ninga sala asala yango te. Et tant que tu koma na Kinshasa wa esali que la période ya ke azolinga a prêté serment butuana jusqu'à 2 heures du matin na bandi ko benga ba proche na ye pona ko yebisa bango ke bakeba lobby eza na sabotage moko dinge salema eza masasi moko satanique o balingi ba beta na place na tribune tango ya ko telema nzamba la kisinga avec beaucoup de précision bato wana bazoka nde nazolo baboye bazali na bengi bango pe bakei basali tout de façon que ba atteindre ye de façon que to bondela pona eloko bazolinga basala on esalema te et que na bengi bango balobi jusqu'à na tongo na 8 heures du matin babite to yebisi bango mais ba sambeli quand même il n'y a pas de problème mais le problème est l'essentiel bakende mais subitement na yeko mona eloko esalema ki wana bana nzambe nazo yebisa bino ke eloko esalema ki jour wana o bomona ki makambo eleka ki wana c'était la mort ezaki liwa ce qui makambo ne leki malamu ezaka pona ba prière na bino pona prière mboka mobimba po bato basambela ki c'était vraiment la mort. Et batonga na yebisaki bazali et na yebisaki bango butu mobimba ti na tongo ndenge na monaki eleki yeye ko sala sikoyo ke e bandi kaka wana na bandi ko no tindi ba message ba yebisi bato o baza proche de façon que baya to sala tout kutana na pesa message onga na zalaki nango pona eloko satan alinga kasala nazo yebisa bino ke na bato ebele baye na ba plus proche na ye bato ebele na bato penza bazo landa penza na ndaku moko na lingi na fongola place wana makambo ebele te baye ebele to fani na bango epa na ngai awa na ndaku to sololi na yebisi bango ba makambo na ndenge sata zo linga bongisa makambo asala eloko moko ya mabe. Et à partir de cela ba yebisi ngaki dans 3 jours 4 jours mokonzi abimi donc on abimi ce qui ayemba na moko bokutana. Et ça dit que
bamususu baye koya bamususu baye koya na yambi bato ebele oyo baye kapona likambo ngo mais likambo ngo 3 jours une semaine et ça lit 2 mois peut-être 2 mois depuis to bandi de façon que tokutana pona l'ex likambo ngo ndeye ko sala ke eye ko sala ke na bandi ko mona siko ba makambo siko ye mabe ngana yebi ndenge na mona ka makambo soki na moni likambo esale maka ngana yebi ndenge na mona bandi ko banga mais likambo ye ko sila ndenge nini na ye ko zo susu ba révélation mususu ya mabe on a niveau kindoki avec beaucoup de précision na batu mususu ya proche côté zotala makambo belé na koko lobate na dimension un peu supérieure na makambo mususu on a ko lobate o bango moko bata famille na koko lakisa bango tala boy makambo se salemi yango tant na moni ndenge wana lobite nazo risquer na place oyo likambo ye ko salema ngai soki likambo boye salemi tokokindi wapi parce que ndenge mokonzi azali boye il faut to sambela pona yebiso tozali wana pona ko sambela pona ye pona tozali neti ba ketel tozali neti ba sentinelle parce que toujours mon Élysée mon canal bezo là que ça Élysée na des rois à sala kindenge nini tango ba syrien bazoya pour ba attaquer yenza bazo là que ça y makambu nyoso bazo ninga basala azo mona azo bisa roi Keba parce que roi azana misumi balé mais Élysée aza représentant en Zambé azo mona makambu ake ko yibisa roi donc makambu nyoso balingi basala ba syrien nyoso ezo bimé pas roi bango balobi mais nani yango mutozo mona balobi ezali Élysée serviteur dédié biso toza ba sentinelle tozali wana toza ba ketel tozali wana toza ba gardien tozo bon de la de façon que musala nzambe mokonzi a réussir na musala zo sala pour bato pe ba sepela ba mona gloire na Zambé. Donc cela veut dire que eyoko sala que na musala wana tozo sala musala na biso mais eyoko sala que tant on a moni que résultat exacté et puis eloko ngonza bazola kisanga ba makambo mabeli ngesalema bazola kisanga na ndenga clair boye bazoboma mokonzi ngana zomona ngabite ndena yeko kende siko na kati ya prière tant on a kende na kati ya prière pona kolakisa likambo ngo eloko aliboso na ninga ko sala ezali de façon que bato wana o bazo sala bayebake bayebi déjà biso eloko mibale ezali que bato oyo bazo sala sécurité makonzi ata bayebake tozana bitumba ba renforcer sécurité eloko misato ezali mutu nyoso akoyoka na biso na ba congolais nyoso na ba chrétien nyoso bakoyoka basambela pona mokonzi de façon que eloko ngo yate parce que eloko nyoso ezali révélé eza condamné par la prière. Donc, il y a un na sala qui base. Mais pour na nini, la question bolobi ke pour na nini na ye koloba ke mokonzi il a fallu aye pa na biso. Pour na nini na loba kindengo wana. Na loba kindengo wana parce que na devancé, na yebi déjà que no sali 2 mois ya ke tozo kutanate et que na yebi ke zana batu mususu ou peut-être bazo kanisa ou peut-être bazo loba ke tant bazo kutana ezali poazo mbongo te nazo zombongo te. Nazana simambongo te ndena lobaki ke nazana simambongo te na koko kende na ba période nyoso nga na sali musana kati ya Kinshasa jamais ata jour moko boyebi combien balukanga bazo lukanga na banda kwa minene nyoso wana combien ata avant papa ya combien balukanga na kenda te nazo ninga na biso bino ke Eli azaki na place akolala te Élysée azaki na place akolala te moyebi ke Élysée azaki na place akolala te na boya kimbongo ya na mal syrien biloko nyoso ya yaki na ngwa refoule yango azolinga la kisaki azana sima mbongo te azosala musala nzambe wana siko nazo zonga na sima pona kolakisa ke oyebi ke bato bele bazoko croire kaka ke ba serviteur de Dieu baza wana kaka pona komandie pona kokende na sima ya bato baza élevant dignité ata bato mbongo ata ba politicien ko mbongo te et ça tout le monde te. Tout ça les ndengenine toujours remarqué que na place on a la lobby qui akokoya liboso na biso mais tala le problème ezo sale make na mboko biso to vivre to mona bato bazolongwa boye bazoke na nkamba bazolongola pe basapatu bazolongwa bazoke na nkamba tozomona na kati ya Nigeria oyo tozomona bato mine na levant dignité bazolongwa ba homme d'état bazolongwa na ba pays na ba avion bazoke ni kokuta na basala nzambe. Tout le monde na Zimbabwe aboye muto afandi na kati nzamba bazoke ko consulter ye bazoke ko tala valeur wana to perdre ngo poni to perdre valeur wana na kati mboka to perdre valeur wana pona ni to teki droit de naissance na biso ezana ti esprit ya Esaü a perdre a teki droit de naissance na ye pona nini parce que a kamati biloko akolia tiango liboso a perdre droit de naissance na ye
eza esprit ya Gehazi, esprit nini ya ke kolanda kana sima ko kendeka na sima ko perdre nzambe pona ko jobiloko esprit de Gehazi ekoti yango to somona ke biso okoko mona makambo extrêmement okoko mona basango bazo sala makambo baza considérer mais biso na kati église de rêver to za sous considérer te pona nini to za considérer te pona nini parce que to diminuer pouvoir na biso pouvoir ezate et pouvoir ezolanda te ke muto azaka na mbongo. Et na zolo bake eza orgueillité eza eloko moko te tozolinga quand même tozongisa bonzambe tolakisa quand même ke bonzambe pour nani to salaki de façon que to lobaki to boyaki ko kende parce que to salaki déjà 2 mois mobimba tozolinga to kende tozolinga to kutana baza ko empêcher bana peut-être ba serviteur de Dieu mususu o baza na entourage o ba yebi ke soki aye akoya pona mbongo besoin to répondre nini na yebité na ba raison ya ngonde to salaki se to ko ya kunate de susu lokona makambo ebimi déjà clair boye tozo sambela musana biso ezali ko pona ko sambela pona ko empêcher lokwa ngo esalema ni susu te. Esorgueillité. Yango to bandaki ko sambela, to sambeli pe jour ngo de façon que eloko ngo salemate, de façon que pour tout nyoso ya kolanda, to sambela ki jour wana, pona ko détruire, ko bomba pe mundu ki wana, ko kata mundu ki wana, de façon que eloko ngo salemate. Mutu na mutu ami yebi. Tozolinga quand même considération boyezala ozomona tango na bukanda de roi tango zolakisa zala tango ekotaki na kati ya Samarie mwasi moko akamati mwana balie mwana na ye donc mokonzi mboka tango ayoki likambo apasolaki bilamba tango apasoli bilamba sac ezaki na kati ya bilamba kuna alataki sac na kati ezolakisa ke soki moto alati sac na ba période wana ezolakisa ke aza na kati ya difficulté aza na kati ya kolela ndeko ndenge toza boye tozali wana mpona kosoutenir bakonzi ya mboka na baprière mpona koede bango na baprière basa na ba problème basa na charge pona ka ko diriger église ne tozo diriger boy ozo sala mutu boy bongo mutu azo diriger mboka mobimba ba province combien makambu kotoyo bitumba kotoyo il faut qu'on soutenir na ba prière mais il faut crédibilité considération ba serviteur de Dieu o pe ba lobaka na nzambe o ba koki ko orienter ko d'accepter makambu mais to perdre yango toza considérer te yango de to sala ki yango de façon que loko na ngana lobi nazo kende et simbité tozokende simba te na lobi siko na kokende lisusu te et comme siko ya problème yake soki balukinga nde na pesi message balukanga ite problème munene ezali ke na changer pour to bandiko sambela na yebe ba message na boye bi même apesa ka message dernièrement na pesa ki message mususu pesa ki boye et poni na lobi boye mais to komona bato ngo bakufi bango nyesu mibale est-ce que nga to ko sepela po bato bakufa bango nyesu mibale bakufi mikime ekoti na bilanga wa moto mususu alobi te. Mais il y a un message, dans un profil, je suis soutenu. Il y a quand même président de la République. A travaillé de façon que gloire en Zambé s'est manifestée. De façon que gloire en Zambé s'est manifestée. Il y a un moment qui n'a pas de soin. Mais il y a une prophétie. Il y a ceux qui n'ont pas papa moko honorable, Azali, bâtonnier. Comment les bâtonniers pinga chibasu aza responsable mutumune na kati mboko azaki bâtonnier numéro 1 na kati mboko nzamba la kisingai azo sala paralysie pe akufi nzamba yeko sala ke tukutani na victoire ngana mutuka yena mutuka na kitina mutuka na landi mutuka na yazo somba karibira na ke na kutani na ye na yebisi papa nzamba yebisi dans 3 mois okozoa paralysie pe okokufa il faut tout ça na ndenge nini il faut tout ça de façon que tout le monde le na yo ya banaliser ngalo bien bon peut-être na zolu kambongo papa na zolu kambongo te na lingi to bon de la pardon na yebio na moni vision na yo ayaki te après 3 mois ndeko ngana yeko mona kaka José nani bazo bengane oyo papa sola ozanga ba la vase en sec tant de temps kombo na ye mutu ngo azalaki mbanda papa sola asali crise c'était la mort ba kene na frisi de simbité ba ke ko tche quelque part. Nde ayebisi papa sola ke kabundale sa pesa nga prophétie na kati nzela papa sola yebisi mais pona nini oboyaki yebite na yeba kite na yeba peut-être azolu kambongo mbongo nini yo bando koloba ocha mbongo nini ya bando koluka nde papa sola yeko yepa nanga abisinga papa tala likambo kolo nga kutu nasina bosana ki mutuboyi a tozo bazana paralysie azana liwa nga na lobi siko na kokende lisusu te
ndé ko salaki na minute wana tango na monike papa sola pe asiplier nga lobi makasi ndé na yeko lamuka na yebisa kionini na yebisa kionini ba image ezali na yebisa kionini mutu azu paralysie moya azo ba sous bien c'était vraiment la mort malgré que na bondela ki pona ye ayaki kokufa akufi azana mabele bato bele ba yebi histoire wana ayaki pe na kati église na lebisaki na Mbujimai nga nazana Kinshasa wa boye na tindi message na Mbujimai na lobi ke nzamba azo yebisa ngai gouverneur Ngoyi Kasanji azo bima gouverneur na ndako fanda na Ngoyi Kasanji te na sambela rapona ete nga na monika vision etanga na moni vision na yebisi mwana oazaki pembeni na ye komone Ngoyi Jeff na yebisi nzamba azo lakisa ngai gouverneur Ngoyi Kasanji azo koma gouverneur mais yo Ngoyi Jeff nazo mwana ozo kufa na kati ya bokonzi yango il faut banga nzambe oya to bondele pona yo ayebisi pe Ngoyi Kasanji abenginga na yebisi nzamba yebisi ngazotika la gouverneur iko sala ke kaka ndenge na lobaki wana akomi gouverneur et puis mwana wana na yebisa ki wana Ngoyi Jeff ayeko kufa abandi ko bela aya na retard na yebisi ko ndenge nini wana après une année après ayeko kufa ndenge bozabo ezana mabele na mona ba vision a bien te na 2003 na pesa prophétie na kati ya Kasai na bizamba zo la kisanga na 2007 2008 exode ko salema nzale kokota na kati ya mboka na zo mona bato bazoke Lubumbashi bato so bazoke na Kinshasa exode zo salema mboka nzale zo kota na kati ya mboka nana ndimaki bato bamoni ba diamant bato bamoni ba or bato bamoni ba biloko balobi te nzale kokota ndenge nini monde zabo na bino nzamba zo la kisanga exode zo salema bandeko exode salema jusqu'aujourd'hui bato bandima na lobango na ba télévision na ba radio pona bandeko lobango to sangasa ba serviteur de Dieu to sambela pona pukambo mutu andibaki te pe to zo ba boye exode salemi na ba serviteur na bato belé mboke tikali situation très difficile bato ba yebi botuna na Kasai kamungele salobaki na zo ba makambo pamba te na zo ba makambo zo salema na yebi ndambe nenga salaka nazo na liwate na lingi mboka na nga makasi nazo sambela pona mboka na nga nazo sambela pona bakonza mboka tozali wana pona ko tosa bango ko respecter bango mais biso toza ba représentant de Dieu il faut bango ba reconnaître reconnaissance il y a au serviteur de Dieu ezana na kati ya mboko baye ba ke serviteur de Dieu bazali parce que mutoyo akoti na bokonzi pour le moment asa chrétien asa muto ayebi nzambe asa mutu ayebi bon nzambe ayebi nzambe c'est pour cela nzambe apesa ki message mibale pona ko pesa ye de façon que asa na prudent tala eloko boye na lingi ko etala ngote mais na lobi kake to si to lobi pour le moment tozo sambela tozo continuer ko sambela parce que eloko zali révélé et ça condamné et ko sale maté to ko sambela au nom de Jésus to ko sambela pena zo senga na tout le monde to sambela otika makambo ko ba bokamati ka mwelo bomuke bobi ka bundele salobi ke soki otali ngaite ozo kufa bokamati bandi ko te ndengwana te problème ezali ki na décourager ki par partir ya fo nga na sali 2 mois mobimba de façon que tokutana nde na décourager na bi na ko kende lisusu te na za peso pe na ko $60 te et ça pour na ko lakisa na za na sima mbongo te ata na zo la na ndako mabele mais na za na bonzambe na za na parole mais Simon Pierre il c'est paralytique je n'ai mis or ni argent c'est que j'ai jeté le don et sa parole et puissance il faut comme na niveau ya ke bato bazo de partout ba chef de l'état bato ndenge na ndenge bato l'évangélité bazo ya au bon de pona bango ba casser les autres na maka tozongisa eloko bonzambe wana ba serviteur de Dieu tozongisa bonzambe po ebima to sa contrité to de nimo kana biso to so ko tia ko sambela za ba pambola bingo na za mingi ya kolobate na za mingi ya kolobate et ça va débattre na lobi ndingo wana